Asa malamu. Alléluia. Alléluia. Na ye na za na kati ya taxi bus. Tango na mati na taxi bus. Papa moko aye akoti na mwana na ye ya mwasi. Papa ana abandi koloba. Abandi bilobela. Abandi bilobela, abandi bilobela. Bilobela ni azoloba. Onga inde bomoni nga ya wande kona bino. Nazalaki na mwasi na boti na ye nef bana. Tango na zwisi koyo makama. Na kufi miso, mwasi ya boi ngai, asundole ngai na bana nyoso nefu. Sigoro nenge na zabu e, nazo mwona te. Yangwana na sengi na bino bosu ngangai. Na kubiboko la bana ondenge ngabi, ah, nefu bana. Nefu bana, tangu wa banjiko lo ba nefu bana. Olenga na yoka e, na banjiko matana, yoka e na ndenge mususu. Ah, asaki na nefu bana. Kome spike mtu waza na nefu bana hako maveka. Na banjiko mataka na kati ya transport mba moko abungi singa matea nyosu na ingai na tea lelo na bino ngai fona kota kana matea hoyo ya pesi ngai mtu nini ya ukoza na nefu bana ako mavege haba ndako senga epitangu wa sengi wana na kati ya transport mtu nyosu ayokele mawapesi ya 1000 francs 500 demi nga monika mba moko abimibwe loboko evimbi nga bi oh mtu waza na nefu haba ndako senga pukwa ako senga na nefu. Est-ce que soko sengi na nefu? Est-ce que sengeli batunde ba pesa yo bien nzambe ndale isa yo? Yango sikoyo abungi singa matia nyosu na lingali na te yakuna na awa tao na yoki boe na matimba la mogo na bingana kote ya kama kamboe. Kome explike mtu waza na nefu bana meazo senga. Epi kome explike mtu waza na nefu bana ako mavege. Et puis moi, c'est à qui maillé. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Est-ce que Bano ya bota qui est à qui neuf ou en zambé, tu es à qui neuf naï. Alléluia. Amen. Bandego. Zambalo bagame na banyama. Mukanda Galate 4, verset 16. Yamana lobelinga na yoki bien. OK, Galates chapitre 4, 16e verset, nous lisons au nom de Jésus. Amen. Suis-je devenu votre ennemi en vous disant la vérité? Oh, zo ande so lobel mutu vérité et comme ça appelle ennemi. Or tant au Bible zo ba sikoyo ke mutu ozana ba ennemi na batu ya ndaku na ye. L'homme aura pour ennemi les gens de sa propre maison. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, dans ta ta propre maison, il faut que la vérité de ben ennemi va monan. Bon. Continuez. 17. Les ailes qu'ils ont pour vous n'est pas pure. Bon. Bazelo bazanango. Et ça celle ya o ezali ya propreté. Mais okay. ils veulent vous détacher de nous afin que vous soyez scellés pour eux. Ah, yangwana mwashi kwa soki ozolo ba verite, batu msuba zana zel. So zel wane za pirite, me, siko bakoni nga kebase detache. Na bato oye bazo ya pona kola kisa bango verite, baka nga mwashi kona bato ba ebi verite, po ebu enemye zala. Alleluia. Amen. Continue. Il est beau d'avoir du zel pour ce qui est bien. Et se ngeli koza siko na zel na makambo za malamu. Et en tout temps. Siko yo, et se ngeli koza na zel wana teka katango zui mbongo. Et ça te tango bali, to tango zana mwasi, to tango zana bana. Et se ngeli zelo ane zalaka tout le temps. Alléluia. Amen. Et que so ki zelo ane zalaka tout le temps, mwaye pe mouta kufamiso, et ça te. Amen. Bon, et ça na bazele mousousu, et ça malamute, et ça pirite, et comme ça bato ba vegle, mais mouta sa zele. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Ok. Et non pas seulement quand je suis présent parmi vous. 19. Mes enfants. Soyo na minute yo awa verso bi azobenga bango mes enfants. OK. Pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement? C'est-à-dire bato yo bazala ki wana babotama ki déjà. Bazala ki déjà basi babotami. Et c'est que soyo tozo a douleur mususu. Mes enfants, pour qui j'éprouve de nouveau? De nouveau. Alléluia. Yes. Et c'est que toi que tu passes moussous. Alléluia. Amen. Bon, passe à l'iboso, et copote à ma liboso, et ça qui n'a pas cité, ça qui n'a pas pété.
Yango moi mutu aboti nef bana, atikali na bana, azui bana, azotambula na eme, okomona mwasi aboye. Or soko sana bana ya malamu, oh zele za pir, mwasi akoboya yote. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Amen. Nazolo ba mwasi. Mm-hmm. Na mama ya maputate. Mm-hmm. So zana bana ya malamu. Oyo boti na zele ya malamu, mwasi akoboya yote. Ambo. Continue. Mes enfants, pour qui j'éprouve de nouveau les douleurs de l'enfantement, jusqu'à ce que Christ soit formé en vous. Or, tango basalaki nano na zele ya liboso, Christ ya zalaki te. Alléluia. Amen. So zele mususu ezoya ezosenga ke Christ ndeza la formé. Bon, si go nanya zalaki liboso. Zele basalaki nango liboso nanya zalaki formé. Amen. Zalaki Jésus. Tango Jésus aye na zele ya liboso na kotala boye mutwazana neuf bana par rapport na Jésus. Mais soki ozana Jésus tango bako boma Jésus mwacha ko kimayo. Yango moni di Jésus tango bali ba boma ye batu nyoso ba pakati mango batiki ye moko asimba kwa na ye. Alleluia. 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 Amen. Tango tozo matisa Jésus na kwa koraki sa ba erreur na ye. Ba sagesse nyoso ma bia zaki nango eko kima ye. Po Jésus fo tombo la ye na kwa koraki sa ba erreur. Kwa. Zela moko e bimi na se e matili kolo. Zela mususu e bimi kotoyo e ke kotoyo. Mais ni yo mwana nzambe oza na kwa. Et c'est un zéla, oh, et somme ma batouna, c'est et même ma batouli, colo pour mon ensemble. Mais oh, et t'es, oh, zéla, oh, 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 et ladiboué, où tu wapi? Alléluia. Amen. Oh, et ladiboué, et somme ma yo wapi? Et croisé. Alléluia. So, tango yoko, bête à sete, nanzoto ya yesu, moi, ça koki maye, a kotelenganana bana, a komi bisenga senga. Yango moni na kwa, alobi, nazo kaposa ya mai. Oh, yo mutoza source ya mai, yo kaposa ya mai, komo senga mai. Alleluia. Alleluia. Na kosa yote, mwana nyos ya nzambe. Oya zana mama na ye. Mama wana, abokole na zelo za malamu, na ye bisio, bisenga senge za lagate. Mandisite za lagate. Alléluia. Amen. Mama pe ako ki mayo te. Pote vie a mwana ezo depane na mama. Yango zo mwana bibe lobike, mwasi ako bika kaka na kosa nini, na kobota. Tango boti, mwana na ako salawana vie na yoye wana. Yope mama ozo sepela pe na mwana par rapport na vie. Bomo inayonyo so kabiango pa nani, ya mwana. Existence ya mwana eza presence ya mama. Pwete yo continue toujours ko bota ka bota ka mwana moko ka ya mobali. E pi soko boti mwana moko ya mobali wana zele na yoko kende kolembate. Me batu bazo zala zele na makambo eza malamu te yango moni mwasi azo kufa. Mwasi nini? Matthieu 11, 19. Matthieu chapitre 11, le 19. Le Fils de l'homme est venu, mangeons et buvons. Et ils disent, c'est un mangeur et un buveur. C'est un ami de publicains et de gens de mauvaise vie. Mais la sagesse a été justifiée par ses œuvres. La sagesse a été justifiée par ses œuvres. C'est-à-dire, sagesse nyos. Et ça l'a justifié na œuvre nango. Alléluia. Amen. Luc 7, verset 35. Ah, si go, Jésus a dit que sagesse nyos. Et ça l'a justifié na œuvre nango. Ok. Luc chapitre 7, le 35e. Mais la sagesse a été justifiée par tous ses enfants. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. C'est-à-dire, sagesse, justification nango, et ça l'a na bana. Alléluia. Ça veut dire, si on a sagesse, il faut battre la paix bana.
sagesse ko tika bana na yete. Pite bana wana nde baso pesa yon vie. Alléluia. Alléluia. Mais au côté la boye, au côté bana, mais maman zate. Et zate pourquoi? Parce que croix et zoya. Croix et zoya, baso batisa, maman batisa mouana na ekulusu. Alléluia. Alléluia. Amen. Tant bon matin mouana na ekulusu, baso la ki sa yon zete mi balé, baso la ki sa yon poto, baso la ki sa yon pe bois. Alléluia. Baola ki sa poto, baola ki sa bois. Na kola ki sa ka bois, oko mwana ke, Jésus a kokufa ka likolo ya bois wana. Mwana wana kokufa ka likolo ya bois wana. Alléluia. Jérémie 10 verset 8. Nalo baten. Amen. Nalo baten. Ozolo. Jésus azalaki na sagesse. Toke. Jérémie chapitre 10 8e. Tous ensemble, ils sont stupides et insensés. Leur science n'est que vanité, c'est du bois. Ah! Science va tous ou vanité na kati. Alléluia. Et ça bois. Alléluia. Yes. So, batu bazana science wana ya vanité. Science ezo apporter batu na kati na vanité. So, et ça bois. Beta cette place wana ko situka makile sopani. Nalo bate. So, science wana yango sikoyo ezo sala ke ekulusu ezalaka toujours présent pour être mutu ako kakolongwana ekulusu akotaka na poto esengeli batu bazala na poto kaka ya pamba so poto ezo longwa batu na se ema cha bango api likolo. Alléluia. Amen. Elongola mutu na se etombola likolo. Bon siko batu bakozwa poto ndengeni entre temps balingi bois. Science ya vanité. Alléluia. Alléluia. Or tango zana science ya vanité yeba ke sete nyonso ekobeta mama kile kotanga. Or science wana nde batata oyo bakufa kamiso balinga kango mingi pwete soki azana ngo akobota bana me okositu kabwe mwasi akimi ye tango mwasi akimi yako mi manjia. Alléluia. Akomi bisenga senga, n'importe qui azo pesa e n'importe quoi, pour être asale la yango yepe azo ndima. Alléluia. Pourquoi? Lele tozo mwana ba télévision nyonso ekomi kaka, batu nyonso bazongi na makambo ya kutime na bango. Alléluia. Batu ya kutime bazongi pele na ba prédication ya kozongi sabatona kutime. Alléluia. So, okomona biloko wana, eza pe babua. Alléluia. Mais au moment basali en Zambie, baso kene kozwa kishe pa batu alolenga wana pote bakoma basali en Zambie. Alléluia. Alléluia. Amen. Baso consulter basetre pote bakoma basali en Zambie. Alléluia. Mais si on a mini tonenge tozoya boye, tozana posa esusute yo tata banda kolela lelaka ko senga ka senga ka pona bana nayo. Pote soko sana mwasi. Sagesse. Alléluia. Tango ekobote la yo, mwana wana sa bomoi. Bomoi wana, esengeli sagesse wana na mwana na ebatika la libela na libela. Na olo bate. Me oko situ ka boye mutu asana mwana, bazana bana, me mwasi asa kima. Alléluia. Alléluia. Yango komi shikoyo tango, mwasi akimi, mutu nyoso akoleka. Papa, prophétisez pour nangai. Papa, prophète, olobini ni pour nangai. Mais, zéana, l'antano mateo. Baba, ndiko bambi. Namoni, nzambe la kisi. Tala na kwen wana. Mbongo ezali. Yopo otimi. Ah, aza vraiment mosali. Nzambe, bisenga senga. Alléluia. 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 Otikali tanya yon nyoso ko landaka kaka babiloko wana pe ozomona ke. Bana, boya nanu, boya to landa prophète. Azolo ba bien. Alléluia. Amore. Et puis à ce moment-là, au moment-là, bah bâtiment. Et on dit bah tu es belle croyant que bah tu as na baza na bon. Ils ont gardé baza bah avec les misses zaké. Amore. Alléluia. Amen. Alléluia. Si on a mini, tu en es dans un yaboué. Et ça problème à copier c'est sous soi qui a na moi cité. Pour y bah que bah si peu mingi bazo te se voit comme il. Si tout ce qui me soit tombé, qui a qu'on décevoir yo. Ce qui me soit couvi, moi, c'est à qu'on l'ingaote.
Azambe sunga. Yango mon chigoyo, tozongi na Jean 3:16. Jean 3:16, to chelike pa nani. Ya mwasi. Toke. Jean 3:16. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique. Katawana. Babi sugo nzamba lingaki mokili. Apesi mwasi te. Alléluia. Il n'a pas donné la femme. Liboso liboso na Genèse. Nzamba pesa ki mwabali wana alala ki alamuki na pongi. Amona ki mwasi. Mais awe zama kambo ya mwana. Alléluia. Il a donné son fils unique. Il a donné. Esengali kolukana no komona mwana parce que soko moni mwana ana ese mwana wana asa fils unique to asana bande konaye asa fils unique to asana bande konaye pa okiko yamba mwana njoka nde asana bande konaye soko tali bilongi bilongi sa nini ekokani. Alléluia. Mais nzambe tinda ki fisi niki mwana kaka sebo moko mwana yali kinda. Continue. Afin que quiconque croit en lui. Oya kondimela mwana. Oya kondimela sou mwa cité. Alléluia. Amen. Oya kondimela mwana. Ne périsse point, mais qu'il ait la vie éternelle. Mwana sikonde azope sa bomo ya seko. Azope sa bomo ya seko. Toyokana. Azope sa bomo ya seko. Azope sa bomo yi vi passagère te. Tosana bomo yi pe bomo yi msu za ya koleka. Alléluia. Mais zana bomo yi msu za bomo ya seko. Bate bomo yi wane keseni. Alléluia. Mais nakota la boye tata tango azole la ke akufeli mwasi. Mwasi wana abota ki na ye bas bana ebele. Nef. Alléluia. Alléluia. So nzambe na bolingo na ye atalo bino. Likamba utinda tinda basi boye. Eza malamu te. Chiwe sengeli ba identifienga na kati ya mwana. Alléluia. Tokoye, to continue. 17. Dieu en effet n'a pas envoyé son fils dans le monde pour qu'il juge le monde. Tant qu'on s'en fait tinda mwana na ye, azo tinda te mwana wana ya ye ya likinda ayaka o juge monde. Puisque aza na possibilité, aza a oki o juge monde te, puisque monde po ba juge, il faut déjà mwana aza na onakatinde bakobanda o juge. Alléluia. Ba oki ko juge monde te sans que mwana aza nakati. Tellement mwana aza nakati te ya ko kipe ko juge te po ayebike na monde oyo. Nakosala chishimandeni. Baba shishaka partia mibeko. Alleluia. Alleluia. Mutunano hebi mibeko te koshishendeni. Bobo etabli pe mibeko te. Alleluia. Or mibeko nde mwana wana. Alleluia. Zambe zoti nda mibeko na ye. Pwete mutunyoso andi mela yango. Alleluia. Menano yo ndi meli mibeko te. Bako shishe yo ndenge ye. Nini. Setadiro ndi meli mwasi. Yango mwasi soke akimio. Okobanda kosenga. Mais ce qui me bekwe ye, on dit meli yango, okosenga lisusu te. Alléluia. Ce qui me bekwe ye, on dit meli yango, okosenga lisusu te. Okosala manja te. Zambe sikwa tinda ki mwana na ye moko pwete ajije mokili te. Parce que mokili nano ezalaki na mwana te. Ezalaki na fisi niki te. Me ezalaki na bana. Alléluia. Mokili ezalaki na bana, me ezalaki na fisi niki te. Okoza la nabana me ozangi fisi niki. Alléluia. Po mission ya fisi niki ezali pwete achiche monde te me apesa yango bomo yi ya seko. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Est-ce que na oba te na bungi toke. Mais pour que le monde soit sauvé par lui. Et c'est que le monde est à la sauver na mwana. Mwana nini? Jean 1 verset 18. Jean 1 18. Personne n'a jamais vu Dieu. Yemoko mwana azoloba boye. Muto atamo katila ko mwana azambete. Mwana nde azoloba. Fils unique azoloba. Toke. Le fils unique qui est dans le sein du Père. Oh, moi je vois bien. Mutata moko atika ko mona nzambe te kaka mwana iniki wana fisi iniki yende zana kati ya nani ya tata. Alléluia. Amen.
Mwana ndia zana kati ya tata. Siko mtu atamo kwa hebi nzambe te. Po yeba nzambe, esengeli nano, mwana wana, aye ipana yo. Fisi nike aye ipana yo, yenda kwa lakisa nzambe. Continue verse 1 tina suka. Et c'est lui qui l'a fait connaître. Bandelango. 18. Personne n'a jamais vu Dieu, le Fils unique, qui est dans le sein du Père, et c'est lui qui l'a fait connaître. Ah, si quoi, mutu ayebi, nzambe te. Oya ebi nzambe sakaka mwana, oya zana kati ya tata. Alléluia. Yende si quoi kola kisabato tata, ala kisibango nzambe. Fils unique, alléluia. Yes. Bana nyonso te. Kaka fils unique ndia zana droit ya kola kisabato tata. Yango si kotango nzambe alingi mokili, atindi fils unique po ete bato bakufa te. Bato banyoka mate bato ya kosenga senga te. Alléluia. Basi tu batu ya ba kosenga senga te. Ya kokufela kabasi te. Ya kubengana ya basi kokima kabango te. Bazala na bomo ya seko. Seta te diri ozana mwana. Ozana mwana. Ozana mwasi. Ozana e bomo ya seko. Ozana sagesse. Ozana ba evre. Ba evre wana. Eza libela na libela. Na olo bate. Na bungi. Alléluia. 1 Jean 4, 9. Et Sengeli chiko mwana wana. Yende ako sala ke. Monde est à la sauver. Ok. 1 Jean chapitre 4, 9e verset. En tête, Dieu est amour. Aimer Dieu et aimer ses frères. 9. L'amour de Dieu a été manifesté envers nous. On sait que Dieu a envoyé son Fils unique dans le monde afin que nous vivions par lui. Alléluia. Amen. Est-ce que Jésus va vivre sous le colère basi? Alléluia. Alléluia. Amen. Bato bazokangama kana basi. Alléluia. Amen. Or soko matisi Jésus na ekulusu obeti sete ko mona Jésus azokabolana na akabwana na basi nyoso bazalaka wana. Azosundula bango. Alléluia. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Bon, na mini joyo mwana azana posa ete yemo konde a régner partout. C'est lui qui a le fils à la vie. Celui qui n'a pas le fils de Dieu n'a pas la vie. Le fils de Dieu ce n'est pas Jésus. Bon, Jésus yé azana ba mama e belé. Atapena batata e belé. Tout le monde nzambe azana église na biso yakandeko. Nzambe azana église na biso yakandeko. Yakana catholique, yakana protestant, to pesi ba invitation. Bazana Jésus, alléluia. Mais soko tali ba mama ba sagesse c'est ça kuna e belé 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 belé. Alléluia. OK na catholique bazana sagesse na bango. OK na église de réveil sagesse na bango. Protestant sagesse na bango. Basi e belé belé ba sagesse ezali. Alléluia. Mais oko situka pe bo ba sali pe makambo pe monani. Mais fils unique, yaza na posa ba mamate. Yaza ka na kati ya tata. Soki abimi po apesa bato bomo ya seko. Nalo bate. So tango nzambe azo tinda mwana na ye zabolingo na ye. Soki nzambe alingio. Soki nzambe alingio. Kobeta tolo teke o nzamba alinginga naboti 4 bana naboti 5 bana alingio te naboti 6 bana alingio te soki nzamba alingio sengele atinde loka mwana sebo moko epi mwana moko ana yoba ndako vivre na mwana wana ba mwana isusu yote ba mwana mwana ndazo vivre or soki mwana ana vivre ndazo pesa bomo inini ya seko soki azana bomo ite mwana ana zate. Oza na vie passagère. Okufi oke li felo. Mais malheureusement, fils unique, ayaka, batu nyonso miso, esaka nase. Ye po omona ye, so che miso nase, omona ye te. Jean, 8, 21 à 24. Soi fils unique aye, batu nyoso kaka, ilongi nasi. Fils unique,
À partir de l'info, on tombe la misuri colopo mon amour ensemble. Ok. Jean chapitre 8, partons du 21e verset. 28. Jésus donc leur dit, quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce que je suis. Osoyoka. Yazanase. Abisogi ne bosomo na ngatera tere pwe binobo mesana na ngara pesa kabino basi. Na pesa kabino bana, mebana wana bosenga kasenga kapo na bango, lelenge na bango akolia, avake bali ifo bokende ko manje. Boza na bokende ko manje. Haleluya. Bokende ko senga kasenga kana balabala pona kolesha bana. Me na minicho bana oyo Jesus azana bango terre à terre, alobi boye. Soki siko bozinga Jesus bolongoli nga terre à terre, botomboli nga likolo, nde bokoye bakenga na zanani. Ko tanga beswan. Jésus donc leur dit, quand vous aurez élevé le Fils de l'homme, alors vous connaîtrez ce que je suis. Ah, ne bokoye bake nazanani. Soki bolongoli na sebo matisi ya likolo nde bokoye bake za fisinique. Mais soki botike ka na sebo e. Baza nef bana oyo babota maki. Mais papa zo senga pona bana naye. Or na minicho so botomboli bokoye bake azanani bisenga senga Jésus te. Mutu mwako te akubanda kusenga te. Komandie. Oke ndia, papa, bonde la ponanga. Papa, kuna ba television, Simba Mai, Tongola, nini, ngonga ngoya ngoyo. Kosala, koma, toki kosala commerce na osu Bible, ndio bandi kuevante, pona kosala commerce. Aleluya. Babiloko nyoso ana, okosenga kayango, jamais. Aleluya. Amen. Mais malheureusement, Jean 1, 4 à 5. Jean 1, 4 à 5. Jean 1, 4 à 5. 4 à 5. En elle était la vie. Bon, je vois, Nakati, Yamwana Wana, Isaïe Nabomo. Et la vie était la lumière des hommes. Viwana, Isaïe Kinde, lumière, Isaïe qui claire, Isaïe qui vit mon clair. Alléluia. Ok. La lumière luit dans les ténèbres. Tu vois, lumière wana, o ezana kati wana, ezana kati ya molili. Et les ténèbres ne l'ont point reçu. Ba molili nyoso, ezo boya lumière. Elingika kabisenga senga. Alléluia. Ezo senga na bis, ezo senga na nzela, ezo senga partout, mais soki lumière ye. Lumière ezo boya. Molili ezo boya lumière. Alléluia. Or, il fallait qu'on senga lumière. Pourquoi qu'on senga lumière? Pourquoi qu'on senga lumière? 1 Jean 1, verset 5. 1 Jean chapitre 1, verset 5. Ouais. Dieu est lumière. Yemokona no tatana ye. Alléluia. Asa molilite. Alléluia. Tatana asa molilite. Marcher dans la lumière, la confession de péché et le pardon par Jésus-Christ. 5. La nouvelle que nous avons apprise de lui est que nous vous annonçons ce que Dieu est lumière et qu'il n'a point en lui des ténèbres. Balobi, nzambe wana tata na ye ya fils unique, ye moko azana ni lumière et pa na ye molili ezate. Po soki mutu azana molili akubanda kosenga. Alléluia. Mais mutu soki azana lumière azana pole akosenga te. Babi siko nzambe wana aza lumière. Siko soki nzambe aza lumière. Mwana na aza nani? Mwana na aza nani? Est-ce que aza Jésus? Aza Jésus? Fils unique, est-ce que aza Jésus? Soki nzambe aza lumière, mwana na aza nini? Lumière. Jean 1, 9. Pamba te nzambe, soki aye, yaza la lumière. A kotinda mwana na ka lumière. Malheureusement, lumière ezo na ténèbres, ténèbres ezo boya lumière. Ezo lingaka ka ba lumineur. Lingaka ba lumineur. Or, nzambe aza lumière, mwana na pe aza lumière, mais aza lumineur te. Est-ce que lumineur eza mabe? Oui. E ko pesa yo mwasi. Eko pesa yo mama, eko pesa bana. Meso ko komi avege, eko kima yo. Baliminer eko kima yo. Ya omoni, hiye soir, hiye matin. Pourquoi eko mi soir? Parce que baliminer eke yi.
Nalo balikolo makasi hein. Boko minye on dirait boyo kangate. Nzamba sunga. Nzamba za lumière. Esengeli biso nyoso to koma bana ya lumière. Les enfants de lumière et puis ba lumière ekeseni. Lumière oyo ya fils unique ekeseni na lumière ya Jésus. Lumière ya fils unique ekeseni na lumière ya Christ. Po fils unique ezay Jésus te ezay pe Christ te. Christ babo makaye, Jésus babo makaye. Mais lumière est ce qui est et demeuraka éternellement parce que yango moko sope sa vie éternelle. Nazolo baboye. Ce qui est yebi makambo na lo ba clair et ko fanda libela libela na mtu na yo. Mais tellement bato balingi makambo a clarté te. Bato balingi makambo a clarté. Balingi kaka ba ombre. Balingi ba ténèbres. Yango moni lumière ezoya ezozo espace te. Ezozo esika te. Or lumière c'est nek l'unique fils de Dieu pour na koya ko éclairer monde pour être monde wana elongwa monde ya ténèbres et comme monde ya lumière. Malheureusement tanga lumière wana Jean chapitre 1:9. Cette lumière était la véritable lumière. Balobi. Cette lumière était la véritable lumière. Pour ton cause appelle la lumière, mais c'est la véritable été. Et la lumière, mais c'est la véritable été. Et la soleil, et la lune, et la étoile, mais c'est la véritable été. Pour, oh, Pélissango, à te Pélindengeni, et pas que Boutou et Koyakaka. Soir et Koyakaka. Liwa et Koyakaka. Sans que tu bêtises, c'était. Naïkoulou, son cosi tout kaboye. Makile, sotanga. Ba mene na bino ezamu ke makasi. Pwete limero wana pe ya ezana condition. Ifo boma boma manano baliminere. Ifo ndima baliminere kufa. Ole kisa ciel, ole kisa terre ezo garde baliminere. Me marerezima bato bakangami na ciel. Esika Jezi azo pe sa lipa. Lipo ane zanzoto, ogoli anzoto na eboye. Alo azo kosa batobi, soko le nzoto nango kozabwa moya seko, mutu alie nzoto ya Jezi. Akufaka kufaka pamba pamba, azo kufa na biloko mke. Soko mekika ko tun ko timo leboye, pwe mtu akufi. Otala boye vie zate, aleluya. Okuta batobe bafandi lisanga vie zate, bibembe na bibembe. Kome esplike yo mtu ozana Jezi, soko ya zana limier. Oweza eklere yo bomo inayo, ekomi na kati na eklere jisman. Pourquoi vanda kana tenebre kotonga koina kofinga kochola mais lumière on est éliminer ndenge nini. Alléluia. Alléluia. Or balobi lumière on est grande lumière ce qui éclairé zo éclairé mutu nyoso. Or mutu nyoso on est mutu nyoso kwa bino nyoso ate mutu nyoso ce qui éclairé kuti mutu awa éclairé mutu nyoso po mutu ndenge zabwe azana nyoso na kati. Mais monde a ndengo yo. Oye, lumière est ce que yé ndimi yango éclairer mutu mobimba. Et ça passe, et éclairer ka ndambo. Jean 12 31 à 34. Tala, il faut retirer temps parole les atay ner di temps. Ponyo se koleka meloba nzambe koleka te. Musique koleka. Mabine koleka. Prophétie koleka. Meloba nzambe za wana. Pesa li loba temps. Alléluia. Nani mokonzi? Nani mobikisi? Betele maboko makasi. Alléluia. Alléluia. Tanga. Jean chapitre 12, 31e. Maintenant, a eu lieu le jugement de ce monde. Quel monde? Quel monde? Maintenant a eu lieu le jugement de ce monde. Quel monde? Monde à ténèbres. Zambe siko atindi mwana naye. Jugement ya monde ezo salema mutna mutna conscience naye. Na conviction naye. Jijime zo salem. Ngam na ebisi. Na bando jijote. Ndeko na mwona kyo kuna lelo otambula kina mobali moko bwe. Ndeko na mwona kyo kuna lelo obundaki. Nga ite. Ilo baka tango ezo ya. Mbala moko jijime zo salem. Toke. Le prince de ce monde sera jeté dehors. Bao bako ndime la fils unique. Mbala moko prince wana Jésus. Obwa ke libanda. Jésus. Parole faite chère. Alléluia. Parole ezo boti soba na ebele.
Alléluia. Il faut que le jugement du monde soit le même chose à Jésus, à nos bois qui sont les bandes. Alléluia. Oh, l'ongolène, à bon moyen. Alléluia. Tout ça, c'est un peu de temps, malgré tout, dans l'académie, tu as dit que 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 tu as Monde des Ali, batu baze bele, si wazan a souci, ya lumière. Alléluia. Mais batu mzutu bazan a souci à lumière te. Ya zoze la, na pesa li sakoli. Alléluia. Oh, li sakoli, eza lumière te. Zamba la ki singa yo kende poto, eza lumière te. Eza kamwa ka bougie. Po, ba mindele ba kende poto, ba sambe la rate, hein. Ba osa la koutu ba va et vient une semaine, azali ya wa une semaine azakuna. Zamba la ki singa yo somba mutuka. Si quoi, colo isine amutuka, assemble la raté. Okolo banin. Alléluia. Colo isine amutuka, assemble la raté. Yes, quoi, colo banin. Zambé sali. Isa, ba bougie. Alléluia. N'a pas si versé. Tang. 32. Et moi, quand j'aurai été élevé de la terre, j'attirerai tous les hommes à moi. Au moins, si quoi, soit qui t'en suis, Jésus, on a ton longoli et terre à terre. Alléluia. Ton matisse et colo na niveau à lumière, na niveau éclaircissement, il y a parole. Alléluia. Ndesiko ya ko benda bawo yaye. Bawo baza yaye te bawo tikala kana moliri na se na ténèbres. Bawo banda ko kufuka mela Jésus, bawo banda ko wela na Jésus, Jésus a opesa bango bana, opesa bango bana, bana. Mais Jésus a opesa bango fils unique te. Bo Jésus a zobota ma na Marie. Marie a panda ka toujours na temple. Alléluia. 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 Amen. Soit que vous avez un cati à temple, vous avez un souci. Vous avez un souci. Mais ce que je suis fils de Konangai, et là, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps, je suis un peu de temps. Alléluia! Parce que vous avez éclairé la fils unique, et puis le monde est comme un monde mis en part. Tanga, continue. 33. En parlant ainsi, il indiquait de quelle mort il devait mourir. Ah, moi je vois, Nakolobana, Jésus est mon cousin, reconnaître que Esengele Sanini a couffé. Mais lui, on a Esengele Salimaboui. N'est-ce que tu as la Sabino à Waké? Ce qui fait signer qu'il y a Jésus, il faut couffer, n'a pas de connaissance. De lui, on a la mangouane. À ce moment-là, on a fait signer qu'il y a éclairé, mais à quoi éclairé, de façon que aux essous na ténèbres est. Attention qu'on s'en a soleil, qu'on termine sa soleil na yo. Non le bâtir. Mais na mini choyo, tango lumière zoya, mukanda ya tosuki sa psaume 18. Non psaume 19, 9. Tosuki sa. Psaume 19, 9. Psaume chapitre 19, 9e verset. Les ordonnances de l'Éternel sont droites, elles réjouissent le cœur. Les commandements de l'Éternel sont purs, ils éclairent les yeux. Alléluia. Amen. Commandement éternel, est pire. Est quoi éclairé misu par rapport na yo okufesu misu te obanda ko senga senga lisusu te. Alléluia. Otika komataka na babisi ozo senga. Alléluia. Po na nini? Po commandement ya Nzambe zo ya ko éclairer nini? Misu. Tango ya ko éclairer misu mayo senga ezate. Kumama yawe kumama lelo libela.
Kumama lelo libela kumama zambe kumama lelo Tango bayoka I Mateo nde bayemba kinjembo etika labo na komponesi kiswa amen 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 Bon le prochain sacerdoce les en juillet toko banda du 4 au 10 donc toka ngada twana toba na kotiango na prière pour que Dieu soit encore une fois au rendez-vous et encore au grand rendez-vous amen donc du 4 au 10 toza na prochain sacerdoce royal ya mibale tozolo belapona ba mariage